mbote lisusu bandeko na ngai na bandeko oyo ngai na kati ya musala na kati ya mur de lamentation na kati ya koservir patrie na kati ya koservir nation pamba te yango musala bino bopesa biso musala ko défendre Congo na ba Congolais bandeko na nga tokutani lisusu toyambi bandeko na kati ya plateau na biso nini ba memeli biso sangwa mawa sangwa esengo bonne nouvelle ou mauvaise nouvelle parce que omonika na mboka na biso tozalaka na ba bonne nouvelle ebele o kaki Kasai oriental choléra ebandi wapi okena Bwende kuna eza nini Ebola olongwe kuna donc ba bonne nouvelle ezalaka ya ndenge wana ba épidémie babomi batu babungi na mai batu balie masasi de bonnes nouvelles mbote maman mbote papa mbote to bandana papa to bandana maman bongo to yakuna bien que la Bible dit au commencement Dieu créa l'homme mais maman pe nde azaka mama ya batu mama kombo nani Osako mama Osako nini memio na plateau to komi wapi eloko ememi ngai awa kuli kambale kinangai makambe ya diama o gouverneur Lolongo na gouverneur nani Ngoi Kasanji ne basali makambe ya diama apotole diama ya kufi yango na fini awa bana yo pope obela biso solution zate ke na bungisi mobimba mutu ko na bungisi lisusu na eloko na yake na kulu pape babo melingola miladi na ngai bati amoye na benga bidu ya koboma na ngai pe bobo mangana bana na ngai bobo melingale kinangali kola mbongo na yemako kofingi biso ba pauvre toza na mutu te pape ola miladi leki nanga toza na zamba liete Boniface ozana bana ozana moazi gouverneur Olongo ozana bale kilo kwala ngaile moazi ya Olongo opazi makolo po bimisi mona ndenge mama jela bimisi olomiloni yona zambi na yo leki nangai botalela ngali kamoyo leta mboka yaza wapi babo melinga leki nangai ikola diamana emoko tuwazana zamba tuwazana zamba beto melaka usawapi leki nangai akeka boye zambi nangai bona leki nangai leki nangai ozongisa ngai diama leki nangai nakotala perte mibalete mobimba mutu akei diama akei bamikonzi ozwa diama na ngai gouverneur Olongo yakobo mafamille nyonso ya bana papa likolo ya diama oyo obolie leki nanga koti mabele likolo ya diama pito toza bapauvre leki nanga 3 ans na zamba bana 17 ye moko mwana mobali na biso azoluka mpo na biso bobomie nzambe azomona le nzambe na likolo leta na se papa Moliere botalela nga likambo oyo bazongisa nga diama ya leki na ngai transengi kara premier qualité na boyi na nga ataka sikoto ibe kotianga masase botia na kupa na pose ya vie lisusu te nalanda ka leki na ngai maloba na ngai asuka mopeza diama na ngai papa bana 17 basi 4 bobomie na nko nzaba moni bino na ozonge pa na yo mbote papa depuis les airs kombo nani kombo na ngai Vodou Ekita Oka Théodore Vodou Ekita Oka Théodore oui très bien yo lobi kombo nani mama po moni papa nanga vie nanga Molière alobaka soki oyokika o yebake otetela ke mafumbe oui papa eloko nini ememi bino awa na plateau na biso ndengo uti koloba ezali sango ya mawa oyo tozwi na kati ya famille
Sangolini ya mawa ndeko na ngai papa leki na ngai kombo na ye Olomi Lodi azali Krezer atimboli diamant na ye na Lusambo na groupement ya Benankoi azui diamant nzambe asungi azui diamant na ye ya 35 carats estimation ya 35 carats eza au-delà mais estimation ezalaki 35 carats abimi na chef de groupement akei ko présenter diamant wana chef de groupement alobi te diamant oyo eleki munene esengeli tokende na bakonzi ya mine na territoire bazwi moto baye na territoire ya Lusambo esika yango nde eza chef lieu ya province bakomi ma présenter epai ya bakonzi ya mine diamant bakonzi ya mine nyonso bato nyonso bakamwe parce que balobi eloko ya liboso tomoni na Sankuru oyo eleki munene nyonso diamant yango oyo mais lokola ngongi eleki ezalaki vers 16h30 na mois de février année passée 2017 lokola ngongi eleki papa kende kolala na diamant na yo na tongo service ya mine basalela yo mikanda po oya kopesa oya ko restituer ndenge bapesa ba pourcentage ye akei na diamant na ye akei kovanda 5 minutes après la police en air bakonzi ya ndenge na ndenge babandi koluka ye komona ndenge wana na fusu wana ya ndenge bakonzi bazoluka ye akimi na zamba na diamant na ye ake kobatama ake kolala na zamba na 5 heures mutu moko azalaki na ye atindi ye epai ya intérimaire ya gouverneur po akende koyebisa ye ke ngai nazali na kimi te naza kaka na zamba awa me diamant na yaki nango bapolisi bazoluka ngai yango na kimaki na mwa muke na zamba yango oyo intérimaire ya gouverneur atindi mutu wana alobi kende kobenga ye aya awa na ndako na nga ye pe aye na 6h juste bakoti na ndako ya intérimaire ya gouverneur intérimaire ya gouverneur atuni ye diamant yango wapi yango alakisi ye alobi eleki munene eloko boye bon fanda wana toluka bango bato ya mine basalela o mikanda po kende koteka oya ozongisa pourcentage subitement kaka wana baluba moko bazalaki wana bazosomba diamant baye pa na ye balobi totala batali baluba wana baproposer $200,000 alobi te le temps bazosolola na baluba wana bazopesa ye $200,000 mwasi ya gouverneur Olongo Berton aye na bajipe mibale mbango bakomi wana balobi instruction ya gouverneur Olongo na Kinshasa alobi diamant wana oyo emonani oyo nano emonana na Sankuru te emonani eya awa na Kinshasa makambo ya koteka eza te discussion makasi na mwasi ya gouverneur na Krezer papa leki na nga Olomi Lodi na intérimaire ya gouverneur kolo eloko alobi soka ateka te gouverneur alobi ekende na Kinshasa Mone la teketa Olomi Lodi nambukumala ne lo centre kalo kenye dadimi njosha umbuchami la kutola nyomi luchungo nande njele mi diamant de akimi ne dakoshi wadaki gouverneur Ulungu dande nchwado chala Kinshasa la kachu di Milande nde kun supporter mi dimi mikanga diamant la kayela diamant alantunduka asemine la melo kola wuki wa uyocha bate ndambu kana bonka nemiko nyaka makumila dikolo la Lusambo lu centre ka Lusambo la makama kumila dikolo la kotolo biro wa mine asemine bate ya pakala dikolo la pinju kusho kusha luchungo dan kusha dikachi kana mbigo ye wanji bo la dikolo dingu ambu yukumiti nake bon nyangami la police nyangami nyangando wanji wa mine ungu chef de bureau ya mine bati paka bembu utonjene ndi ati metenda ka ila diamant lo bureau medimina kukawisha la diamant de kinde la minda ka ila volontairement la so diminkuma la pengukengu naka dimile kikola lo seno lo kene kakanyangi bula matadi la police ko kana la salai lo chungu nakala ko yakata sa la police
kitekene kakawiti taka luchu dimilaka laola te yo kundala ta hindi ludi hole di mochilulu dulo mochile untu ha halie tama aso mala awo bakata ukuma kadon la pingu 5h du matin lambe ya dona ngeso mochi nde kola hangu iko kambala gouverneur mbaka mayuwe yeka nunde la untu mbashi kandela ngelo mbaka mayuwe yeka dimiti ko na lingu nyonso ntumuntu lu 5h du matin lanta hiya kachami nyutute dadi mili ya sécurité on a homa mi dimincha hambibi ahon to ko supporter buyi mi dadi mite njo shaleta ke leta ambisha lukanika na luchungula dimincho adiama dami na langami bo nyonso ha homa mi dimincha heya na ndambu sutumedu yona ngesu ya pa Vitoro Koka ati dimina mu Kolomba choka to wote atombi la diama la voane akala uyande chemba kata kumila diama lo biro linde le shidi esama we penju ate tonumbito mbaka mudi hula papa leki na ndenge kutala basoda bazingiye na batebele yepe nano abimata na mboka moko ata mbujima ya yebite ata kana nga yebite azuika ka diama pesa mwasi ya gouverneur azui diama atie na sac ya main kota na mutuka alobi na kokende na yo nga moko ndenge nini ngai na ba créer na nga ndaki mwasi ya gouverneur na kata yo mamuke na lingaka certainement que muto exposer problème mwasi ya gouverneur azui diamant devant tous les services de l'état. Oui, non devant ba service à l'état bazalaki mais nyonso te quelques services à l'état olobi ba soda bazalaki la police bazalaki oui bato amine bazalaki te OK azui diamant atie na sac à main na ye bazui papa le kalobi nazaki na 25 créateurs tikanga pesanga permission na mema ata 5 personnes to kende na bango po bazala ba témoin et sika to kende ko teka diamant moi c'est gouverneur alobi jamais kaka yo moko ordre utili kolo gouverneur alobi azana Kinshasa abengi c'est ça il faut kaka yo moko ba kozina biso bazaka banzambe c'est ça il faut koyeba discussion et le kindelo fin de compte aye kondimake zo mutu moko mais ekozana charge na yo ya charge na ngate ya charge ya gouverneur te na charge na yo so bateki diamant yo moko ndio kufutila ba ticket ndio azui mutu moko bon ngane mtu na sengi na kende Kisasa ou bien zandeni amemiye bazui ba jeep wana na basoda cortège ti na loja akomi na loja azalaki surveiller azalaki na permission ya kusolola ta na mutu moko na famille te atikala ko papa leki nanga azana 17 enfants na basi mamoni ata mwasi te ata mwana te ba surveiller ye na loja asali infraction pour akangi diamant ouais na tongo avion euti Kinshasa ye ba mati ye na mwasi ya gouverneur na ndeko na ye moko ba ye na Kinshasa kokoma kaka bazokoma na aéroport akuta ngoi kasanji na aéroport ni aéroport international ya Njili aéroport ya ngoi kasanji za gouverneur ya Kasai Oriental aéroport ya Mbujimai ou bien ya Njili na aéroport international ya Njili oyo ya biso ya Kinshasa wa ngoi kasanji atelemi na aéroport place ni na tarmac na kati ya tarmac akomi na tarmac bakuti ngoi kasanji mwasi ya gouverneur ndazo pesa rapport alobi diamant yango oyo bakangi kuna ngoi kasanji azui diamant atie na veste ali koti sana bango na mutuka bakoti na mutuka banda koya na nzela ti na résidence ya ngoi kasanji na diamant atuni papale ngoi kasanji atuni papale alobi diamant oyo ya nani alobi ya ngai olomi lodi yo moto okangi diamant oyo bon kaka ndenge ofandi wana pesa prix alobi papa awa toza na comptoir to toza na ndako ngai mokangi diamant na lie nanu te banda lobi bayaki na ngai na lie eloko moko te na sokoli mai te popesa nga mwa ngonga to na contacter famille nanga bongo to ya koteka diamant ekomi na maboko na binu na contacter famille yo oyebi te ke diamant eza ya l'état diamant ezali mabanga ya talo ezali ya l'état eza ya yo te d'ailleurs ndenge olobi ndenge wana okomona soki osakani okokufa atelemi apesi ye mbata
nani apesi mbata gouverneur Ngoi Kasanji apesi Olomi Lodi papa leki nanga mbata na kati ya salon na ye banani bazalaki tangu ya betaki bazalaki kaka gouverneur akobeta eneni yo zalaki tozongana parce que omoni makambo toko sala hein papa moni soki boyi na émission na biso c'est parce que vous considérez que les émissions ya ba responsable émission ya vérité émission ya toko sela kabatu makambo te maman yo zalaki tangu le gouverneur Ngoi Kasanji ya Kasai Oriental ozalaki tango azalaki na ndeko Lodi oyo akufi nazalaki oui tango abetaki ozalaki nazalaki ya solo ngai nazalaki lere baye na ye na avion baleki ni mbala moko na zamba ya makampani na ndako na ye soko otali ndako yango okondima teke mokonzi afanaka 4 chaise ya platika bakoti te na ndako avant bakoti na ndako naloja babengi ngai balobi banke leki no asayaki kuna na diamant ya 35 carats ngalobi naza na numero ya telefone te ye pe aza na numero na nga te nakoyeba ndenge nini balobi zela topesa numero na ye bazwi numero bapesi ngai nga na zwi numero wana bakomaki ne samedi dimanche baye kopesa ngai numero lundi na bengi ye telefone eleki mbala moko ayambi oyamba na kolela nge lobi siko eloko nini ozolela lobi esika batie ngai eza esika ya mabe yaya batie ngai esika mabe ngai lobi siko tokokuna na ndenge alobi nayebi te ngai nayebi se lobi sala boye tuna esika batie yo yebisa bango ke nayaki na mwasi na ngai me mwasi na ngai alinga koma esika ngai nazali bopesa ngai adresse awa bongo napesa ye bongo bayelanga mwasi na ngai soko olobi ke nazobenga yaya bakopesa yo adresse te lobaka mwasi na yo eye atuni bango lera atuni bapesi ye adresse na moni abibi ngai nga na bengi ye alobi yaya ezabu adresse ezabu alobi sava fanda na zuya nga pe na pusani na bandi kutuni na kuti papa moko na kwe azote nga na tuni alobi ah mama na okeli ngala na yo za mutetela nga lobi na mutetela alobi siko leki no aye kosala nini kuna nga lobi baye na ye koya na ye ne bake kutika ye kuna ayebi nemboka te lobi nga na za mongo place wana eza place ya mabe bato bakomaka mpenza te na opesa oleki na nga na moto akende otika o na kwado asuki zo na kwado kuna okota yo moko mwana na nga leki na ngai akokota kuna te na ngina pesa imbonga lobi te yo mutetela na kufuti so moto te mwana na ya amemingaki atika lobi mero mwana upango wana porte ya rouge kota wana nake natindiki porte fungomi na kuti bana mibali na bana basi badikali batiji ya biloko bamelaka yele ka moni ngai abandi kolela no bite tikolela na biloko nini bamelaka bamela bajango ba biloko na banga makasi bamelaka babangi na bango basi na mibali bazalana ngai sikoyo abandi kolenga lobite tika kolela na yo soki liwa baboma biso mibale kolela te na koti na fani mbule bandi kobeta ngai lobi eloko nto zozela wa nga na kozwa yo tokende alobi te moyena kende eza te diama eza epa na bango babotolaki nga diama eza na maboko na bango nai nayebi solution ya diama te moye tokende eza te ngai sikoyo benga bato yango bongo tokende tokomi 14h tokende 15h benga tozoya ti 16h30 gouverneur nani mwana Jelome Boniface aye naleki na ye bakomi wana Boniface yaza nani Boniface aza mutetela aza semeki na ye pe asombaka ba diamant kuna na Kasai akoti mbala moko amoni ngai elonge changer asiliki mbala moko oyo aye kokoma wa ndenge nini aloba aza yaya na ngai nga mutu na landi aya te ndenge nini nga pe na moni papa moni garso oyo moni ngai changer longi mbala moko tokei tobimi ya bisinga lobi ya banda lobi bayaki nanga nazana nzala alobi toke na teni alataki na zamba wana nda azana ngo na nzu lokola prisonnier prisonnier nda azalaka bakei tokei alobi tokende na ndako ya gouverneur toke na ndako ya gouverneur olungu nga na koti bwe na moni bana mibali misato na mwasi ya gouverneur na mwana Jerome Boniface na olungu na Ngoi Kasanji bango nyonso na kati bango na ye bonga na sina na ibisaki noko na biso ke toza na maboko ya mwana Jerome na Ngoi na nani gouverneur olo soki bobomi biso leta akolandela bino boboma ye na kati ya ndako likolo ya diamant na epona nini epo zwa mbongo na makasi
abetie ndenge basepelaki ndenge batikie chemise nyonso tukutu tricot nyonso etengami ndenge banako benda ye mwasi ya gouverneur alobi ndenge ozoboya kozwa alobi nga na kozwa $14,000 te bozwa mbongo wana na kozwa te balobi diamant oyo mende omela anga Kabila bazwi diamant balobi batindeli yo ndambo ya mbongo oyo baya kopesa soko oboyi babomi yo mende Kabila batindeli yo ndambo ya mbongo oyo balobi soka aboyi okufi na alobi na ndimi na kufa yale azungisi banga alobi na ndimi na kufa bobo mangai bozwa diamant na kozwa te abimi bala moko na porte lera abimi bazwi bapesi $1,000 na maboko alobi futa transport nini wana afuta transport akende wapi afuta transport azonga na eloja mendo melanga na Kabila bazwi diamant toika ka boyi babomi menda longwe na makambo ya communication et media akomi na makambo ya diamant balo wana nani alobi mende omelanga gouverneur zo sepela ndenge zobenga yiwana parce que biso tobenga kesko na ndenge ba chinois gouverneur Olongo ngwe kasanji na mwasi ya gouverneur ko sukisa maloba lobi soki ka ko komo na ya mwasi yango ezana na yeba kai kombo te ata yo yebi kombo mwa Jeannette Olongo ouais alobi soki ko boyinda mbo ba festi wana o perdre na onyoso ko yepe Jeannette azamutetela Olongo mutetela Jeannette Olongo mutetela ango ikasanji nde muluba c'est ça oyo mususu ayaki na chikapa mutetela mwana Jerome pe mutetela komo na yenani Boniface ouais OK siko balobi soko ozuite oko perdre nyonso lobi na ndimi na ngai bozwanga na ke diamant na ngai nasalaka kisi te tata Simon Kimbangu mutapesi ngai diamant na ngai nasambelaka na kimbangisi bana nasali mosali ya diamant famille na ngai atamoka kufi te ngai na bisike nzambe na apesi ngai me bino bozwi ke gouvernement bazwi diamant bazwiki nazwi mbongo te babomi ngai bozwa diamant nga na ke tosimi nzela tobale ku 18h30 kuna molili nzamba ndako ozoyeba na te ekendako ya mokonzi okoyeba te ondire ya ngai donc eza ndako ya bafere ya baku parce que na bango ya baku ndako mpenza moto afandaka te tobimi wana tobani kokusana soki toke na yo koyeba ndako yango wana ndako wana na kokoyeba me nazoyeba mpenza liso po zamba mpenza na makampanye kuna nakelaka nzambe moto abanda komema ngai tokoluka yango mama tokokendeka na yo tokoluka malembe puke toyeba il faut mokili eyeba ke eza na bachateau oyo babengi yango nini oyo basalelaka bamesse noire tokodécouvrir yango ne vous en faites pas botia na se tokovérifie tokofouye yango sikoyo tobimi tolingi toya boye mwana Jerome aye oyo mutuka oyo ngai naleki no tokende oyo yo naleki na ngai bokende ngai lobi tokokende bongo te tokokende nga na ye mutuka moko soki liwa boboma nga na ye leki na nga kokende te nga na tikala tokokende nga na nzela moko totelemi anati 19h moins nde bayekondima tokende nga na ye mutuka wana bangouverneur bango mibale basi batikali kuna na mwasi Olongo na ndako na bango basalaka makambo na bango bakotisaki ye bapesaki ye mbongo na maboko ya boyaki toye na biso mwana wana Boniface atambusi biso Kinshasa mobimba na buto wana atambusi tokobima na nsima ya hôpital ya cinquantenaire nga lobi papa oyo hôpital ya cinquantenaire naomi na Kinshasa malgré na botami wa te me na yebi ndambo ya Kinshasa oyo ezo hôpital ya cinquantenaire bimisa biso na prince tokende na biso donc wana zo balola bino kaka bozwa vertige awo baleso kaka nga lobi nasi na yebi awa toza na hôpital ya cinquantenaire zongisa biso na prince tokende o tozela nga lobi na ozela nini biso wana lisusu tokeye ti a tourner akeye kobima na biso na 7e mairie nga lobi awa tobimi na 7e mairie o tokende na ndako na ngai toke ide na ndako na ye na 7e mairie tokoti na ndako tokomi ayebisi mwasi na pesa bango biloko balia azwi ji ya plastique wana apesi ngai apesi ngai leki na ngai na simbi yanga na mabongo na ndenge na yaki nango ti na ndako na melaki te muna tali ndenge babana kosala soki nga nakendaka te bazaki na etation babomi ye baboaki ye nde bazwi diamant likolo ya mbongo esili bazwi mwa loso asani ya boye na morceau misato ya Thomson na pondu ezanga mafuta batie c'est pas possible azwi donc ba Thomson na pondu ezanga mafuta eliamaka na kisasa bakalingi batie likolo ya pondu ezanga mafuta mwasi ya wana na 7e mairie limité na 7e mairie limité côté résidentiel ou bien industriel côté ya kati kuna na pembeni avo koma na onatra donc nazo comprendre oleki cartésien oui na industriel oui sikoyo
biso to bien leki na ngai aleka delu te apamba alobi ya na soko ngolia te ngai na benga lope papa biso to tozokende alobi aza mopaya na ngai ozokende wapitika ya lala ngai lobi na kotika ye te kuna na tiki ete wana ya kotika ye o na ata na transport la kopesa bino te ngai lobi ata opesi biso te ata na makolo to kokende na kotika ye te programme uzwaki échoué zwa diamant meleki na ngai akotika la te o mama ya mangala babenga soki nazolo ba mabe seke o bozokende bozosala na omona clarté wana quand même bozo solo na kitete la entrevue na kitete la ozo interpréter makamo na bimi yango ngana leki na nga toyeti na 7e mairie toyo kozwa bisi ya suka ya matete petit victoire tomati tokina biso matete tomati sika nakwana kakuna na ba zamba kuna ya balifa tolali na tonga lobia ya mena la disate tout songa lisusu programme ya diamant na ngai na on a vu solution te ndo siminzela na 7e mairie na ndako ya Boniface tokomi kuna zela nanu makambo nyonso eza na maboko na ngai ye okobanga nini ngalobi te tuzobanga eloko te me tala santé na ye aza malamu te esika babombaka 3 jours aliaki eloko ya mabe tozomoni mutu eloko moko te be oyo nyonso ebandi kovimba ngalobi ngana zofi na ye boye alobi ya na yebi te ngalobi siko ofimbi boye pona nini alobi na yebi te na lamuki na bimika boye tofani ana Boniface alobi boye yozonga kedozwa biloko noto kende loja ata na loja hôpital ezali ngalobi awa nde ba appareil moderne nyonso yozo meme na loja hôpital ni ya malonga zikona na loja aye ba maladi nini onzo te bani wana nana zo meme yena mwana Jerome Boniface nda alobi il faut ozonga loja hôpital ya malamu ezakuna eza parce que ayebaki que tosilani na ye olia kufela awa akende komi kufela kuna ça va ngalobi il faut nakende na ye na hôpital nga moko na ikubulwana na kei na ye basali examen na hôpital moko kuna na data basali examen balobi mama kozonga lobi lisusu na ye apesi $20 basali ba examen balobi resultat lobi na 12h boye tozongi ndako tokomi na ndako alo na tongo lobi tokende na nepa Boniface sima bongo ndako kota na hôpital tokoma na ndako kuna mwasa bon alobi Boniface sa kei loji kena kini na loji azawa su abandi ko siko akene loja ndenge nini atikelinga transport ota atikelinga eloko nini wa akei na loja akei na ye atikiye kale bi papa komo na pasi talo bi ya tozonga na tozonga ndako ngana yiko kende na zando na sombeleka ba chemise bongo ya tomba na ya pantalon na chemise ba sokoli ba repenser bana ba balo promuselier alati tonge etani yiwana kaka na mido ba pesa kai wana ina camarade naye afuti batike bazuya njo ya cargo afuti batike bazongi na loja na aéroport kokoma ya komi Boniface akaye koloba kona alobi ataki diamant ya 35-40 azuya na mbongo ebele bokanga ye na aéroport kokito akiti basoda baye bakangi bakiti na imbala moko soki na jugement nini soki nini bakendaki na ikuna soki etikani nini eliki makasi bakendaki otia ikuna bakomi kuna na valise ya bilamba bapanzi nyonso soki bakomona eloko te babeti ye noko na biso na intérieur ayokisa ngo bonga zungulu mibale atie na singa ateki aye kopesa bango nde baye koya lubi aza na eloko te asalini nyonso wana bazobeta ye ke asalini mama nazozonge pa na yo papa na lingo complété parce que er moko nazomona neti nazolota neti naza na vie normale parce que même ceux qui méchanceté ezali je ne comprends rien moto akei na zamba il y a pas interdiction ya kotimbola diamant akangi diamant et comme une infraction lokola moto azoteka bangi alors que bato alotoko na zododo bakotikaka bango o bazobenga kege na Kinshasa mais akomi c'est la femme du gouverneur qui vient s'opposer alobi yo moto sala kinterim ngana za mwasha gouv allez longwa kuna azui diamant et là où ça me fait très mal implication de deux autorités il y a deux provinces eza lokola oyo auti ya Zimbabwe na Joseph Kabila basa basangani complot contre makambo moko boye et puis au lieu batekela mutu diamant baproposaki 200 000 et pas muluba moko kuna balobi te il faut kende koteka na Kinshasa ekoma 14 000 mais en dehors de ça mutu ango bazaki kobeta ye pona nini
et suite aye kokufa ndenge nini nalingi o compléter maman oloba ndenge wana parce que aussi to lekisi ngonga na biso. Merci papa, merci vraiment mingi parce que ozopesa synthèse ozopesa eza kitoko kaka bongo kozonga na ye azongi na loja kobeto babetaki ye awa na Kinshasa kobeto babeti ye na loja na ba pression oyo azwaki pa ba creuser na ye azalaki lisusu malamu te na ba autorité ya mine nyonso bazwe pa na ye apesa pourcentage. Au contraire moto azwaki kaka $1000 ya transport ya bato mibale bafuti 350 bakei bakomi na loja nde nyonso wana pene oyo amonaki kokota na buloko batekeli ngulu oyoki mama yaya na ndenge apesi historique batekeli ngulu po baya kopesa basoda po batika ye moto akokaki kozonga na mbongo pour que famille na ye se retrouver famille na ye komi koteka même biloko na bango. C'est ça. Pour na kokoma encore plus pauvre suite ya eloko oyo fouiller na basak na yo ya yaki nango bazui ata 100 francs congolais te moto azongi na loja ata na eloko moko te bafouiller oyoki ozwa na baboko ya basoda soka bombaki mbongo ndenge bazaki kobeta ye alingaka bimisa actuellement Boniface ango parce que kombo ya Boniface zongi mingi il a joué un grand rôle ye bokilo na bino bolobia oui. Oyo ya bomi oyo ya kufi oyo abali leki ne abalaki leki na ye leki ne propre nuko za na leki na onde ye leki na ngala kabalaki leki na ye baboti bana ye Boniface est quoi ça azali na Chikapa asala ka trafic avandi na ye kali afandi à l'aise gouverneur Olongo afandi à l'aise goyika sandi afandi à l'aise Marie-Jeanne Olongo afandi à l'aise mais biso to perdre mutu est-ce que bayebi ke mutu angwa kufa bayebi yango malamu bayebi donc famille tokundi ye ne toko tozangi ata 100 francs ya kokunda ye bakundi ye na village na etoko kozwa etoko kolinga ye boye kokunda ye bazangi ata eloko ya kokundela ye na mboka mutu na 17 enfants nde basali eti na niveau wana ngai naza mwana ya kulutu na ye ekamwisinga esalinga somo mpona kotala baautorité minene gouverneur lokola gouverneur Olongo na yebi bien azali professeur à université na niveau na ye a se traduire akoma kuluna akoma escroc ekamwisinga makasi gouverneur Olongo aza na double nationalité aza belge aza pe congolais papa nazo yebisa yo solo belge ne peut jamais agir comme ça ata yo moko parce que toyebi quand même mentalité ya bandeko na biso oyo peut-être ba vivaka libanda et que c'est na biso jamais okosala eloko ya modèle wana kangi penza mutema lokola def nalu azokata batu macheti donc obomi parce que ceux qui n'avaient explication ya maman malam place batiaki quelques jours d'abord babongisela ki eloko moko aliaki o balobi totindika yake ne mangu kokufa parce que tout ça ce n'est que l'autopsie qui pouvait établir ba makambu nyonso tu wana c'est ça kufa nzoto nyonso mwindo ndile likala ava kufa azoganga nzoto nyonso mwindo bato babanda ko uta kona ba moyens ate nzoto nyonso mwindo ndenge balingi ba convertir ko soki za ba lungoli yango yo moko ngoni pape baba meningolo milodi nangai batia moye na benga bidu ya ko boma nangai pe baba mangana bana nangai baba melingale kinangali kola mbongo na yemako bofingi biso ba pauvre tozana mutute pape ola milodi leki nanga tuazana zamba liete Boniface ozana bana ozana muazi gouverneur Olongo ozana bale kilo kwa ngaile muazi ya Olongo opazi makolo po bimisi mona ndenge mama jela bimisi olomiloni yona zambi na yo leki nangai botalela ngali kamoyo leta mboko yaza wapi babo melinga leki nangai ibola diamana emoko tuazana zamba tuazana zamba beto mela kauta wapi leki nangai akeka boye zambi nangai bona leki nangai leki nangai ozogi nangai diama leki nangai nakotala perte mibalete mobimba mutu akei diama akei bamikonzi ozwa diama nangai
gouverneur olongo ya koboma famille nyonso ya bana papa likolo ya diama oyo obolie leki nanga akoti mabele likolo ya diama pito toza bapauvre leki nanga 3 ans na zamba bana 17 ye moko mwana mobali na biso azoluka mpo na biso bobomie nzambe azomona le nzambe na likolo leta na se papa moliere botalela nga likambo oyo bazongisa nga diama ya leki na ngai trasengi kara premier qualité na boyi na nga ata kasi koto ibe kotia nga masase botia na kupa na na pose ya vie lisusu te nalandaka leki na ngai maloba na ngai azuka maloba na ngai azuka bopesa diama na ngai papa bana 17 basi 4 bobomie na nko bobomie na nko nzaba moni bino nangina moko makambo ngo Kongo so sala passe olobi gouverneur comme na olongo wana ndeko ya ndeko Basile Olongo Kongo yesko aza olongo bon na bité ce qui zabande ko bien ka coïncidence parce que cause à la paix bakombo ngana za tambo ezana batambo mususu pe bazalaka moko olobi gouverneur Olongo aza professeur d'université pe a vivant en Belgique parce qu'il a la nationalité belge. Double nationalité ou bato ba koluka balobi c'est contre la loi Moïse aza mupaya alors ezaka ndingwan de deux l'autre gouverneur Bozotanga eza gouverneur Ngoïka Sanji mais il a terminé en droit quand même na unikina il faut azala muto ayebi mibeko ndenge ezali ke mibeko et puis kokanga mutema ya kobomisa mutu parce que tozana posa ya kozwa kaka mbongo biso toyebaki que Ngoïka Sanji c'est le deuxième gouverneur riche à Congo après Moïse Katumbi et le toyebaki yango wana après Jacques Mbadu mususu wana nani Jamba Manisa parce que tozali kotanga ba gouverneur ya Bambongo Julien Paluku wana batanga kaite alors que force tranquille wana parce que tala ba koltana ba makamususu donc les akuna ba gouverneur na biso bakomanga na bango ba riche pamba mais atako koma riche yango bakokoma riche basali complot les deux gouverneurs diyo ya deux gouverneurs associés na bango mwasi na bango pour que baboma mutu bango bazwa kaka mbongo. Est-ce que tokoti koyeba na place nini ye Boniface ayaki kokotela na likambo ye pas za gouverneur to za conseiller aye kobima na film ndeni Boniface ezali azalaka lokola commissionnaire lokola diamant lokola acheteur ya diamant azalaka lokola commissionnaire tanga ayoki ke diamant ekangami kuna yende akotaki na telefone ye azana chikapa akoti na telefone no boteka diamant ya semeki na ngai te nazo ya mbango po to ya koya ba valeur ya diamant te boteka diamant ya semeki na ngai te nazo ya mbango to bomaye oui parce que il faut tout ça là une lecture normale non ça c'est la logique je pense ndeko ya na Kishasa boteka te il faut na mona parce que aza semeki na ngai ndeko ya na Kishasa biso bana ya semeki na ye to bazi bengi biso te to yebi yango te to zali belé wana Kishasa to yebi te mais ye awuti na chikapa ye akoti na kati nde s'impliquer na kati ya vente ya diamant wana vente te na kokoloba vente te parce que diamant wana ndeko Eliezer nazo yebisa yo ezali il faut bazongisa biso diamant wana ata ngai na kofi parce que ndenge tozoloba boye bakomona biso ndenge balukaki koboma ye ndenge babomi ye bakoluka pe biso baboma biso ata babomi baboma nyonso ata bakoko na biso bako réclamer diamant wana ata Ngoïka Sanji ata Olongo ata Marie-Jeanne Olongo bango nyonso wana ba mata likolo bakitana se ata justice ya se salamité justice ya likolo ko salama ata ya likolo salamité bakoko na biso ba diable bako sala justice bazongisa diamant ba instance nyonso to koma na pauvreté ye Boniface azobenga na téléphone alobi bino ozana mbongo akosomba na ba gouverneur alobi famille ya famille pauvre la mesure ya kokome pa ya kabila pour na ko réclamer diamant na bino alobi noko na bino apoto bukasa za na eloko akoko sa nanga face te pona mbongo ndene papa bazongisa ne maloba asuka bazongisa diamant soki bango bazongisi te nzambe pe
azomona ayibaki te 3 ans na zamba atiki mwasi basi na mis 4 na bana 17 akoti zamba 3 ans baya koboma ye bana na yebalie te biso soki nga nasalaka effort na nga te embela ata na miso ya moni ete na makambo wana nyonso ata nzambe akopinir bango na makambo wana nyonso tofundaki likambo yango na akuchu ana mongo tokei koyebisa akuchu ana mongo, c'est-à-dire association ya batetela nyonso bazali na kati ya republique na bamongo tokei kofunda likambo wana batali commission ad hoc bayekoli likambo wana na point nyonso ndenge ezalaki conclusion yango conclusion bakomaki yango batali ti balobi gouverneur Olongo zongisa diamant conclusion yango wana yango eza na maboko na nga. Est-ce que bango akuchwana mongo ba juriste bazate moko batali ka ndenge wana soki ba avocat soki ba juriste bazali alors ndeko Eliezer na yebite soki bato kaka oyo bakozwa akuchwana mongo wana kaka ba ile trende bakotia kuna ba juriste bazali bato minene bazali kuna bayebi makambo nyonso wana bayekola likambo ya diamant wana tango tofundi kuna bayekoli yango gouverneur Olongo aya ko répondre te quand même atindaki kaka intérimaire na ye wana akende ko répondre na kuna na kuchana mongo ye intérimaire oyo azalaka kuna na Lusambo esika tango babotolaki papa leki na ngai diamant apesi mwasi ya gouverneur kaka ye intérimaire wana kaka yende badelegaki awa akende ko répondre na kuchana mongo ye akeye a répondre kuna bayebisi ye benga mutu wana aya kopesa biso basango wana lokola atikali kuna na mboka benga ye alobi dans 2 jours nazo ya na ye dans 2 jours azongaki lisusu te akendeki Belgique abengaki ete les Belges akendeki Belgique ndenge toyokaki sango parce que na kuna na commission wana biso tozalaki te tokendeki kaka kopesa sango kuna ke voilà babotoli biso eloko ya munene oyo ekokaki koconstruire ata mwa moke ata mwa ndako ya tole moko papa batongela biso famille pauvre mais ekei kaka ndenge wana 35 carats papa na ngai estimation na intérieur 35 carats mais na ndenge nga na yebi mukola liboso batelefonaki balobaki au-delà de 40 carats ezali nanu a vérifier faut koyebana diamant ya munene ndenge wana ata wapi okende koteka soko représenter yango ekoyebana balakisa biso esika nini batekaki e valeur nini oyo ezalaki nango ezali patrimoine munene ya république. Merci. Merci papa. Maman, nazo pesa yo 1 minute. 1 minute oyo ozo lancer message d'abord batangi Lambert Mende biso to benga ke Lambert Mende bino bo benga ke na Kangangelo Umalanga alors message moko opesi na Mende na kitetela na Cheo Kitundu na kitetela na Moïse Kanga na kitetela na Jean-Charles Okoto na kitetela na Molière le Malemba na kitetela donc na Olenga Nkoi azana sensa na kitetela Emery Okunji na kitetela bayoka ke batetela bakomi kolia na bango bomande koyo njinda système Basile Olongo Pongo na kitetela moi message muke kaka dans 1 minute otali caméra po biso tozaka batu pam na bakomba na te na olo baboyi e wandi tia wantetela wane woka keneka tami waka ya ken kosemi wote ya diamant dande da 35 carats première qualité kata midi minte mendo melanga Shokitondo nani Moïse Kanga bino nyoso o natanga Basile Olongo bo benga Olenga Nkoi bofanda bozongiselanga yi diamant na kitetela ndeto nyosha omedi konga diamant donande unye ya diamant da 5 carats da 35 carats bakaoye diamant antosa la perte ka oya hende otono tonvo po diamant cho kana bon salone hatoka ya diamant nzambie ko mena nde havi diamant 3 ans okonda ento yanga diamant waka adambo yaka ko von kasha ko bonja diamant menzambi halangi bongo sondo veloja waka oye diamant waka oye mendo melanga nyoto ka oye diamant o mende ale pauvre wola wangaso Boniface alobi atewe wola hatoka njia dossier da diamant ongo yemi
oye mie wanji wa mende da diama waka yo med konga diama do nande baka yo med konga lumpaka diama do nande baka oye la mbele diama batoko ye diama ontonvo ko diama ncho ha salema kanga yawo shwa onya shongo nzambie ko menyi ha ko ke salema ngasu osoke oteketa mwankomelo diama keso ohomba mende omela anga wanji tie wantetela wane woki wane wenyi motoka ye diama daso olomi lodi wako yake daka woshi diama wako le shengo ke kola akandavu watoka oye diama da 35 kara première qualité. Ok, kao. Sankuru mobimba yende mutani bosa ukanga diama ya munene. Kao mama. Waka oje diama. Bozongisa diama. 30 secondes. Merci beaucoup. Dimi l'école teketalo tetela. Da anawa tetela chie. Wile la Kishasa u hanjonle la anja wotondo wa hokame dimena. Dikambo ne kema dikambo da woka so kichela akete. Parce que gouverneur olong otetela ono semvungi. Mbeya ka midi mena mbeya ka famille kaso di mena ambo chama kalolo ndula agiso. Do famille kaso la kando to ka kala salo menjadi. Raisonner di mena kalo yelo kololo Congo osa diama kalo ya selole konda. Kalo ya malole konda diama da kiso do chiye wela wade associé lo se kaele ngo ikasanji. Sala be ko che da benjo arachete kambone be ko professeur choqué ya kadimena qualité ya ke yeke fula. Oto ke ketchila be to kalu ye diama parce que hatoto kome wa che so hawoto kome akana so hawoto kome da yo yela diama ne polo kanga be to da ka che diama da yo yela chote ko ana yangwalo hedi bembe ka bien shankana yangwalo hedi hatoto kome nyanga diama da kiso et dimi nomba kale wa autorité te ko wa ministre fula ukuyaka che ukitondo eko ukuyaka Lambert Mende eko ukuyaka Moïse Kanga eko uko ukuyaka Jean-Charles Okoto eko te ko la olongo Basile oui ko akongwane che ukuyaka olengankoyi ko olenga ko wanje asensa Molière papa Molière emembe yaka Emery Okunji eko kwefula kene che kopaka olongo Basile kayo eta wombosa aluba kombosa ndo yema ya dikuta yaka koke atetela kimbika lodu ko choto kala aluba ko nyumbo he ato asoche nyuchika nyoto heke yema ya dikuta sho ato kayo yema ya diamant ya kiso ya famille kele to kikanga yema lu tulanye sha sewola batawonde batandende Basile olongo Berto olongo ati sha sewola hatuto konje possibilité ka sambao mais sho kanga hatu sambanyu zambieko ba cheso eko odimo penga ndo weko Ciao. Voilà bandeko balandière moko nasala ga soki nazoka émission bandina kitetela posa okata ezate parce que on a onction ezoya. Mais là qu'on a zo dans tout ça ils ont un niveau ya méchanceté comme na mboka o. Oh Berton Olongo, hein? Balobi c'est un professeur d'université, sommet à connaissances scientifiques. En plus de ça, c'est un Belge. A yebi comment les choses se font ailleurs, même pas Belge yango. Hein? Okokuta peut-être Belge à côté à Wallon parce que Wallon bazaka bégoïste. Ba flamand Flandre nde zakarish balinga kakeza la riche mais koya ko tangisa makila ya ba pauvre parce que boza ba pauvre botika la ba pauvre ata soki nzamba pamboli bino biso kotoko botola bino botika la na condition ça fait très mal. Ça fait mal quand j'ai entendu encore le nom du gouverneur Ngoïka Sanji qui n'est pas un gouverneur minable ya ke azange loko Ngoïka Sanji azana mbongo. C'est un diamantaire, il y a depuis Calavan comme gouverneur. Il est censé avoir beaucoup de moyens. Mais dans cet élément, nous découvrons beaucoup de choses. Il y a Liboso, ce sont les officiels qui facilitent les fraudes à niveau nyonso. Pour bref, c'est un gouverneur qui va tendre sur la piste pour qu'il va payer ses diamants les canangos parce qu'il va contrôler mon kokota na kesa l'état. Élément important à souligner.
Deuxième élément qu'il faut souligner, na makambu oyo oyo. Eza kolakisa que biso lokola tozana pouvoir, biso to comme l'État, la confusion entre les personnes, les individus à l'État. Yango moni bato bazo bang wana nde kwa colonel, donc colonel wana ya comme l'État. Alors que l'État ndenge biso to yekola yango eza boyokani ya biso nyonso to tia en place une organisation ya keto mener une vie équilibrée, ce qu'on appelle l'intérêt général. Les autorités qui sont censées sécuriser Batuna Biloko na bango, bango bako botolaka. Deux gouverneurs, Ngoïka Sanji, na Olongo Berton, le belge congolais. Yami bale bande konangai, yami satu na makambo toko yoka. Donc mutu akokoma oyo soki Boniface. Ndenge Boni boye balobi Boniface. Nzoka nde Boniface azaka na 7e rue na limité na Kingabwa. Aye, quel que soit lien au ezali à Kibokilo, et à l'éto liquidé, il y a à moins 20 000 dans la poche. Au condiment qu'on portait makila pour 20 000 $. Quatrième élément, révélation dans ce élément oyo, makamuna loba kanabino. Ba gouverneur ya Congo bazalaka ba résident na Kinshasa, bakendaka ba province mission. Bango mibale ba se retrouver à Wandengeni. Ya Sankuru na Kinshasa, ya Kasai na Kinshasa, bazala kakao oyo okokuta bango na ba Fleuve Congo hotel wana kako bina na bana mike bakenda kaseko kende mission olie ba bongisa ba province na bango te ba ko bongisa te, rien ne va yango ba vanda place wana ka système ya retour batindi mbongo bo bongisa province azu yango atindeli ba parrain na ye na Kinshasa tolia mbongo mboke kufa. Est-ce qu'on peut faire le bilan? Je m'arrête là, Naboy Kosala. Pour continuer à commenter, vous avez droit à une réponse. Ceux qui ont balobi, bakosi. Mais ceux qui ont balobi, bakosi te, et que bino bakonzindenge bozawana, boko se taire. Ça sera un silence coupable. Et moi, je dis, vous allez entendre un jour que batu babomani. Parce que y a Boniface wana, y a Moutetela, oh batetela. Mokolo akoya na loja bandeko ya ba oyo, bakotika ye kaka parce que y a zayanke. Parce qu'il y a Melaka Batou. Mais tout va au coup. C'est maintenant que l'État doit anticiper et doit comprendre. Nous savons comment ça fonctionne. Et zande ba implication, ba lien, chaîne moulaï, il y a des tournements. Et qu'au bandana c'est mati, on est infiltré jusqu'au sommet de l'État. Émission Toko Sarangona Kinshasa, Libanda Bakoyo Kayango. Toutes les autorités Bokolobate que tu es quitté, bas service Nabino, il ne faut pas baser la caca. Et les airs à lobby au moins enregistré pas le Mukamate pas la Chambula Raïs. Apa kuna kuchambula Raïs, ni kusema ukweli hapa. Dis-moi que Bandeko, maman na papa Owa Emi Bali, va monter un complot à Koko, c'est la gouverneur Ngoïka Sanji, na gouverneur Olongo Makambo. Mais Awa, ba copier Bino, si c'était une lettre, vous êtes copié. Moïse Kanga, tout le monde a kitaki kunati. Et pas na bino ezo kufa, oza n'importe qui te na mboka oyo. Place mungongo ya bato yo koko mateyo koko misango. Bossa la semblante. Chez Okitundu. Pas question que diplomatie marche pas na bino bato bazo kufa. Lambert Mende o Malanga. Ezaka ka ko défendre awate. Il faut défendre pe bisika ba votaka yo ba électeur na yo bango ngatambo yangana ni Jean-Charles Okoto lola kombe donc ekozala soni moko makamunga na monaka kandenge na monaki bato mai ndombe bato ba disparaître soki combien na mai ndombe bango ba ko binaka après komona nous les leaders nous les notables de mai ndombe tale lonja ba notable ba makambo aboende to yeba ka ba notable ba makambo aboende to yeba ka ba responsable ba makambo soki bo trouver solution ngaya musale ici. Bien au contraire, bozo liamini yake. To sala yenini, boko sala nganini, rien, boko sala nga. Vous êtes intouchable, na intouchable go. Oui bagati. Celui qui marche dans la vérité à la intouchable, n'a inventé le mon côté bayina makam. Et to komene banquette Boniface na ko filmer ndako na yo na 7e rue. To kendena maman butu Alexandre. Ceux qui solution zoamité.
tokomata na caméra ti place wana olobi bien mama oyo basalaka bamisa moko ya soki ndenge nini epuis olakisi nga place okutaki bato bazomela badiamba wana motema pasi mais soki solution ekozwama ekozala malamu soki solution ekozwama te nous vous promettons d'accompagner cette famille pauvre comme nous autres pauvres jusqu'à ce que ata jugement ya mokili esali te un jour jugement mosusu ekosala tomonani merci hein,